Congolais, tolobela biso, tolobela Bakongo Babrazzavillois te, tolobela nao Bacongolais oyo ya biso. Sur 100% Bacongolais oyo bakenda na poto, fungola litoi, la grande partie ya Bacongolais, nazo repartir yango boye: eza na Bacongolais oyo bakimaka nzala, bakokaka nzala na Kisasa te, bamoni ke mboka eza na nzala, ntuka nga mpasi oyo nakokoka te. Abunda na nzela na ye, soit akenda nzela Bamaroc, akenda nzela Angola, soit azwaka libaku, mais finalement objectif ne ezali azokoka nzala na Kinshasa te. Bacongolais wana baza na France, na Belgique, baza partout à travers le monde. Kongola modèle wana, depuis ayaka, akuta kolia na moins cher, moins facile. Mpo na ye, rêve na ye na vie ekokisama, aliaka na ye mingi. Bango nde bato baya minene mingi mpe bakangaka foto, baza na Facebook. Bango nde bato batekaka rêve ke awa normal. Soki oyoki hiver, akoti na malili, alati manteau, bakangi ye foto, atindi na Kisasa. Baza ebele na poto, ebele. Bato bakimaki nzala na Kisasa, bakokaka te. Bajournaliste baza na kati, bamusicien baza na kati, bapoliticien baza na kati, baétudiant baza na kati, bato ya ndenge na ndenge. Mais groupe ya bato bakokaka nzala te, bango bakima na poto. Eza na deuxième groupe ya bato, eza bato oyo mpenza bafamille batekaka mapango, soit ye moko adébrouillaka na ndenge na ye, akeye, alobi: "Nake koluka vie mpo nasalisa famille." Bato bango bakenda, babunda mpe babengisa bandeko na bango ebele, bakenda mpe poto. Bato yango mpe bazali, mais la plupart bakoka kos'organiser te, mpo ntango akomi na poto, il faut bando s'occuper na bato oyo batikalaka na Kinshasa, kobengisa bandeko. Même ye moko le mosusu lupango atikala kosomba te. Mpo na nini? Azwaka temps ya koservir famille. Bato yango mpe nakuti bango na poto. Nakuti mpe groupe ya bato mosusu oyo tata na bango, ntango akomi kaka politicien, azwi mwasi na bana, asombi ndako na Belgique, na France, atindi bango kuna. Ye tata atikali ya soki azoyiba, atindelaka bango. Bana wana basalaka eloko te, mpo mbongo eutaka Kinshasa. Nakuti bango mpe kuna. Nakuti siko groupe ya bato ndambo bao balongwaka na Kinshasa, bayaka mpenza kotanga, batanga, bazwa mpe diplôme. Bato wana bakima milieu ya Bacongolais, bakota na milieu mosusu, bas'intégra facilement, bacomprena système. Ce sont des Congolais, mais qui ont acheté des maisons là-bas. Baza Bacongolais, batravaillaka na mindele, baza Bacongolais, bazo arracher mpe bamarché, mais baza minorité, baza na bango 5. Bato yango bayaka mpe awa, soki baye, balingi batya kaka mwa investissement moke, omona leta ye na bataxe, abloquer bango, bazongi na bango kuna place bango bazalaka. Mais baa minorité. So okei na baplace mosusu na poto, otali bato, okokanisa oto wana kimpwenza, okokanisa pena obi oto wana rond-point Bongolo. Natali mpena motu bonga bi o rond-point bo Congolais. D'abord tozolia koleka mundele, ça il faut boyeba bango, tolia koleka mundele. Mpe na Congo, vie eza moins cher par rapport à mundele. Vie eza moins cher par rapport à mundele. Vie ezokoma cher so olingi olia biloko ya mundele, mais soki na ndenge na biso awa, ndenge toyaka boye, vie eza moins cher par rapport à mundele. Mundele azofuta yo. J'étais na Suisse, pour terminer, namoni Congolais moko akumbaka mutuka lokola ya Transco, bamituka ya l'État, mais azosala na ye distance kaka lokola moto alongwe na 17e rue ti na première rue ya baluki, badistance ya bon. Basalaka kobanda 5 heures suka 12 heures. Na 12 heures moto mosusu azwi. Na solo na Congolais wana, bazofuta ye 5500 euros. Est ce que ozoka mbongo eza peu près 6000 dollars? Mais ndako na ye eya 2500. Soki ozwi ndako, soki ozwi kolia, soki ozwi bilamba, soki ozwi badépenses ya mai na courant, otie français, mbongo atikalaka nango eya 650 euros le mois. Ozomona ke agagner ebele, mais dépense eleki ebele. Alors ke ya na Kinshasa, soki moto aza na mwa 300 na ye, soki aza sérieux, abota mingi te, il peut vivre le mois. Kolia eza moins cher. Kolia ezokomoka ya cher ntango olingi okota barestaurant ya cher, ntango okomi pauvre orgueilleux, oza na mbongo moke, molingi oprouver bato koza nango. Toyeba komilembisa makambo mosusu na vie, c'est très important. Allez, nazo encourager bato baza na poto, bao bakendaka koluka, bazwi, balingi bazonga Kinshasa. L'État omeka kobongisela bango mwa environnement e permettre bango bakima te, mpo bazala bwana mboka, bayekoli, bazwi mayele, bazwi mwa mbongo, baye nango. Bopesa bango chance bainvestir na kati ya Congo, mpo poto eloko eza lisusu te. Nakendaki kuna, namoni ke poto eza lisusu te. Bandako eza mike, ba 5 mètre. Na poto eza mpasi moto aloba. Nalobi teke baza nango te, eza na bato mosusu baza nango, mais eza mingi na babanlieue. Mais eza mpasi moto aloba noke na ndako nanga eza 30 sur 30, eza mpasi. Lupango na nga 30 sur 30. Ebele ya bandeko bazali, baza mpe na mwa misolo, bazosala, mais bandako mingi eza ba 30 mètre te, eza nango ba 5 mètre sur 6. Bandako eza mike. Mondele asala yango na idée ya bato bakobota bana mibale, misato, mais na eboteli na biso na bacousin nde bayaka, bokomi 20 mais na ndako moko. Mais na Kinshasa okosomba ndako ya 50 sur 60 mpe oza